ABC One Television. ABC One Television. ABC One Television. Merci bandeko balandi ba internet nyonso ya chaîne Nabino bomisana kolanda vraiment ndena senga bino kaka le seul moyen ya soutenir biso eza ko like vidéo oyo ko s'abonner ko partager ba émission na biso et ko sala bana mingi alors dans le barato zaka toujours on a pas na repasser une information réelle et vérifiable bandeko balandi merci beaucoup lisusu na confiance au bopesa biso boko mona mongo na eza malamu mingi pendate le ko na mesana kaka que na pesa kabino ba information na sali nyoso de façon que na meka ko sola na bino na pesa no ba information dengue ezali alors oyebi ce qui s'est passé hier dengue ezala hier le 15 ezaki prévu marche oyo bomoni dengue le kaki bandeko ba ina régime ba sala ki répression na nini na marche oyo ba boyaki la moka na ba mususu yo ba organiser ki marche pour que ba telemela la politisation ya CENI Neyango na koloba mingi te na bolanda non ndenge nini bazwa kindeko Martin Fayulu lokola un criminel donde to baka man militari de bazuye penza ba ko kote penza ba ko zo moto kanaye ba te ba to ba en 4 ans et ba kanka kenda bilamba donc c'était vraiment déplorable on a koloba mingi te maintenant ko sinabino ke lelo oyo tozozala na plateau na biso en direct on a de ko Churamboma torobeta lisonaye lié à monyango nini na maso oyo eleki awa na marche ya biso awa na Kinshasa alors tout dans nous extrait oyo ndenge ba malmenaki Martin Fayulu bolanda Quema. Lui. Ah, si pour vous avez vu la sécurité là-bas. Dans voiture. Président là. Bonjour Ndeko Jimmy Boyembe. Ouais, Boni d'abord. International et journaliste. Ah mais oui, Boni. En tout cas Pepele, en tout cas santé za Pepele Nkola Zobatela. Le Kola Yesu na zongite en tout cas tosali. Très bien. Alors d'entrée de jeu Churamboma to tu ko cha élément oyomoni ndenge ni marche les kakilobi marche oyezali prévu na article 26 ya constitution na biso ya mboka mais to moni ndé régime et sali oyoko sala ndongo tali image wana okoko loba nini réaction de Boizanini. Merci d'abord na bakongolais so bazolandanga senet moment bazolandanga na ba portable bakolandanga na bandako na bango na ba télévision na ba smartphone bazana ba chauffeur routier partout place où on voit ya maître Churamboma Demba table depuis Paris 130 km de maintenant jona mono zo kimi yo mutu zo kimi na yote o bazolanda bambango wana te wala c'est ngai déjà na kutana ki nango déjà depuis échanger dans ce qui m'a choqué na songa ki donc na ko kité pour la modi mutu bolo kola yo zo kimi na ngai o Jimmy Boyembo na zo mona zo kimi boy to bengi
moi gros plan na bino autour non sikoyo bazosala bino ndenge wana bato balobaki état de droit te sikoyo état de droit eza nini soki état de droit babi état de droit ezaka mpona kokanga bami igf ezaka mpona kosala boye sikoyo état de droit marche eza na kati ya article ya mboka na biso ya constitution ya mboka 26 article 26 les mêmes pratiques article 26 hein? Oui. Sikoyo foto longola ngo na article 26 na constitution to fait la kaka. Pour ce que ezali il fallait salama. Sikoyo pona nini ezali mais bato balingi te basa l'article 26. Les mêmes démarches obligées de voir que pas Kabila. Yemoko Félix na pouvoir wana les lois sur le bazar président de la République. Alela makasi à l'époque mon akati a dit par le bino basoda bozo sala biso boye. Vous perturbez la liberté des gens, c'est quoi ça? Non, on ne discute pas aujourd'hui, on parlera une autre fois. Demandez à vos hommes de dégager l'entrée s'il vous plaît. Demandez à vos hommes de dégager l'entrée s'il vous plaît, on va y aller. On en parlera une autre fois. Mais sachez une chose, le combat que nous menons, c'est aussi le vôtre. Vous devez le savoir. Quand vous tirez sur nous, vous nous faites du mal, voyez barake, tozo bunda pona bana na bino, basi na bino, basa na dignité, voyez barake. Tozo bunda pona bino na bana bino. Lelo les mêmes motorefie pona kobeta faulu na balabala boy. Contrainer un candidat président de la République na balabala kobeta yibo ba policier mbazo beta s'il vous plaît. Déjà ba civilité, ba policier, les policiers oyo baza censé ya kotia ordre ya koprotéger civil na babie na ye mais bakomi kobeta un candidat président de la République ata bino monde moko te totikali komona makambo esalami lobi na mboka na bino yango moi tozola foko benga na Félix Tshisekedi Tshilombo parce que omoni Jimmy Boyembe tala bomona ba révélateur bomona ba makambo ezolakisa bino ke il y a pas un état de droit tant na lobaka na yo ke ba lubo bino ozo sous-estimer sous-estimé ba kosala bino disalo olobaki nanga maître oyo eza lokola populisme oyo eza lokola ozomona siko makambo osala bato yo ozomona baluba na pouvoir nde baosala bato est-ce que yo ekolo nini oyo ezala na pouvoir etikala kobeta baopposa na ndenge oyo même ye moko Félix Tam azalaki na opposition est-ce que basoda Kabila babeta ye est-ce que basi basala ye ndenge asali nani aorganize bamarche mbala ebele est-ce que batikala kobeta ye ndenge ye abetisi fayulu ndenge wana ozomona esika tozali bongo mboka ya boyeji boyembo olobi ke foko kende élection olobi mpe ke état de droit ezali mais ozomona te ke ye un problème na mboka wana est-ce que Congolais azolandanga bozo comprendre te ke toza na problème très sérieux na mboka na biso il faut kobenga na Félix Tshisekedi Tshilombo parce que toza na problème oyo eza na l'avenir ya kosakana na te. Comment se fait-il mboka oyo balobi ke état de droit ezali mboka oyo balobi ke tozokende na avenir meilleur boyebi mpe loi wana ezali article 26 eza ke motu nyonso peuple soki amoni suba intérêt na ye te azolia te azomela te azosala nini te akokotelema opposition mosala nango toujours kosoppose na baréaction oyo eza malamu epuis opposition makambo wana esalami mpo na nini marche wana esalami mpo bango balingaki bainterime Rosar Malonda na bango le même jour wana sikoyo kadima mutu azali ozolinga ba interiner le sikoyo ba interime déjà omoni nazo balika moko bata bandundu oyo na yebite so balukela biso na Congo bata bandundu baza pour beaucoup na buso na Congo balimbisanga pona France oyo tozaki na vela biso takisenga vi wana tia yango nazo na s'exprimer Jimmy Boyembe mbuta kisenga zalaki awa lobi waza na livre d'or banda kufana batikalo fungola livre d'or Jimmy bafungola livre d'or à Congo donc muta kufana livre d'or mais ba tunyo soto batabandu bakufaka limbuta ke livre d'or livre d'or c'est l'ofia kufaki ndaka boye tutaka ko premier ministre livre d'or ekundami lelo yo mboso wana ozomona mutabanduru soki mutakenge wana mboso président et assemblée azo organiser marche vous trouvez ça où dans le monde et puis le même jour attaque le même jour na bayila muko bachaki est-ce que ozomona président assemblée za no mutu oya pour ba Congolais bazolanda biso na kisala faut pas yeba ka président assemblée qui président assemblée za représentant valable oyo azo
esika basalaka baloi esika bazosala batexte mpona mboka ekele malamu bon fonctionnement donc yango ye aza na droit ya kozala na couleur te ke azala moto ya idps oyo azala moto ya ppr ezalaka te ye aza mpona bacongolais. C'est l'erreur de reprocher Jarine Mabunda. C'est le même erreur fait à côté. Yo sommes un président assemblée au télé malobi Fatih Béton. Est-ce que sommes un président assemblée ya mokani na monde à cause de la président parti à kumisa président de la République. Oso mona batwana de place au mabiso. Lo ba kolongo kala mingi te ba kolongo la yewana. Tant ba kolongo la yenda songa ko biso te akomo la vérité le kuta akomo ko ma victime ba tu peux akomo landa ye. Mais tala tamaza na pose makamazo sala. Bato bazo marché pour na vie na bango eza malamu te mai eza te courant eza te banzela eza te pasi ezali nzala ekomi ntina niveau awa kutu bakongo tia so babarembe 0-0 ya nzala tokomi pays oyo eza na nzala ya malnutrition mais Congo meilleur oyo eza na badiama soi-disant eza na baor mais bato wana batele babifo tobima to manifeste pasi na biso baso Félix Tshisekedi habite le coup na sa premier site pour policier liboso za oya solo baza président de la République si yende président citoyen policier liboso mais atindi batu babeta batu ndenge nini ndeko chuma les policiers c'est pour ndeko chuma balobaki que baboya qui est le 15 parce que coïncident qui n'a rentré parlementaire balingaki liboso première raison c'est qui pour la contamination au Covid. Alors deuxième est évoqué balobi que Bachango les 17 pour éviter Nina. Pourquoi deux raisons dans ce Covid abangaki le 15 aille le 17 ou comment? Maman, ndikonanga Jimmy Oyembe mais moi no kabundu auta ko salisa meeting mona bikwiti wana Covid elalaki Covid ekendaki congé ezalaki na repos full abato bapesa bango mo wa IDPS baya na bandundu wana bomonaki yango te wana autorisé pour bango baza na pouvoir mais vous comprendre déjà les comprendre kabundu wana mwana wana kabundu autosala ba tourner partout bomoni est-ce que yo mona ta mukolo batenaki compte ya Covid donc Covid ezaka mukolo opposition lingo sala ba makamba est-ce que ata rentrée parlementaire et salami bazoka ba soda bachite bango bakesala makamba rentrée parlementaire na bino bozupe batu bo encadrer bango et puis Kasongo azo tweeter na mona mona top Congo avant jour wana lobike oh nyosa ko bimali na nzela okutana na ye Kasongo mais Kasongo faut webisa ga général wana bazingi zongo bazalaka na mboka wana yeza exécutant ordre utaki azaka exécutant mais mal ordre mal tourné ko za l'exécuter et puis ça biso que on l'a robake muto ko bima na nzela akokutana na mibeko ya akokutana na ngai c'est là la nuance akokutana na ngai tu vois toto okutana na ye do ye Kasongo comme le la maître ya terrain ko toto rappeler bazing zong bazalaki wana kanya mazala ko na salaki ba terrain lelo azate et d'ailleurs lui aza policier moko aza na commandant moko affaibli azar ko la peuple na tela na nenga forma libuna yo wana akoki yo même pamba wa emet donc ça soni mingi lelo yo bango ba bi rentrée parlementaire eza priorité rentrée parlementaire bango bona nani bona kocha nani Denis Kadima est-ce que Denis Kadima va te balingier oso mona te que Félix on t'a obligé Denis Kadima wana encore passage encore yango mona lobaki na yo Jimmy il faut ko benga na Félix l'état yango yo nenga ba komo tomboka les gens biso to sepeli parce que Denis Kadima wana le roi na seni a programmé que Félix a gagné na char de combat muto ko sala likamba ko zala te na kisasa wana déjà wala kisibino ke o wala kisibino ke élection to ko gagner Martin Fayulu alinga marché au moni ndenge ba petit na mission ba batterie dans la boue comme ça donc wala kisibino ke loko moko eza wana te est-ce que vous comprenez de Tony Jimmy Boyembe donc là-bas est-ce que vous même acteur et salami lobby et le la régime koloba déjà mise en garde na moto a comme carbone la 2023 voilà na linga ko posa mayele vraiment Jimboyembe presse oya za 4e pouvoir yo moko so mona ba double ba beti yo kuno zuna dérangement na dikolo est-ce que yo mona ka so mona presse ba to simbaye nande on a biso passer l'icône oya correspondant à RFI hier où dans un hôpital. Voilà. Donc si vous avez moto za mayele, bozo sakana baluba wana. Bozo si estimé na IDPS. Parce que l'examen va commencer en 2023. Ça c'est son entraînement à débit. Alors peuple faut se prendre ça, il peut pas faire le non.
toza banda liboso te mutu auto kufa kiungu wana bimanza wana asala makambo kuna na katanga bo makambo lekaka te pona comporter baluba oyo bandeko ya baluba oyo baba ngonyo surtout même inconscient ba oyo baza na inconscience mo bazomona tout va bien baba wana ozomona ya kiungu wana chamba ngona ba conteneur a mwaka musuna ba mai ba histoire te toute la histoire papa wana kufi yo moni balo balingi ende pona nini pona ba comportement oyo alors na kati ya capital to kondima eloko ya boye sala mate inacceptable ya kopeta ba opposant ndengo oyo kokwakela ba civil lacrymogène bato bino ozobaka lacrymogène obeta bango baza sans défense mutu azaka na maboko azotambola yo oza na munduki oza na kraka oza na lacrymogène mais siko ozomona te oza déjà armé tokende tozonga bazoluka bango nyonso to wana minembo ekolo bakende obunda bazoluka bango na este bakende te mpona nini soki baza pena bavrai sonda baza na besoin bitumba kosala makambo bazosala na terrain wana ya kisasa me bakende osala ngo na este na ba adef na lokolo ekosala biso bien mpe ekokota olemba ya kobeta na kisasa eseka songo pena aza na kapasite batinda ata na lelo kaka batinda ata na kisanga na badolea lokola mwasi akwaku kokoma kuna te Jimmy Boyembe eza soni mpona biso na ye biso toza indigne baimage wana etamboli monde entier ba France 24 ba BBC balade chaîne nyonso amole azolakisa ndenge soda azobeta nani opposant et puis tozozi yango bayebisi bazozela mokolo mboka mosu ekosala manevre na Afrique na monde tozela Félix ya kopesa bango leson omwite bayebisi ye lokola tomoni baimage oyo yo lelo oza président ya Union africaine soi-disant vice-président ya SADC soki na mboka no moko baopposa bazobeta mabwe mpe basoda zela mokolo esala na mboka moko tomona mokolo koya wana donc toloba deja image ya motu boza na ye ndenge otyuka donc toloba mai nyonso makoleka awa ndenge omoni bamaltraité boye eza na incidence lelo oyo ndeko Félix ayi moto susu ya donner des leçons te na Afrique bomba bazozela ye batali baimage bamoni toza na bacamerounais baivoirien baguinéen bato presque baéthiopie nyonso bazali bamoni abe abo oyo azomona defa loba bolokola image eza na mboka bato tu bagarde yango mokolo oyo mobulu moko osalama na mboka moko ya afrique to baozela mokolo ya kotelema makolo na ye po ya koloba nde bakoexplika bi o yo lingo mpesa biso leso tala image ya mboka na yo omoni soni esika adégrade même état de droit zakoloba baconsidere yango su te bamoni ke eza aventure c'est grâce à image mais auti kotinda bango na Safir baototinda message epa ya Mamadi Dumba ya kuna na Guinée batindaki message mais Mamadi ba replikaki voilà oyokaki réponse na ye asisa na bapromese bazali plus de 100 otenir te abongisana no mboka nano ya kopesa bato leson kuna bayebi ke c'était na ventire aza na bato mais papa tozokenda biso pamba Jimmy mboka wana fo kopengana bato oyo plus vite possible possible ce que botiki bato oyo tokokende musika na bato oyo tosila na bango avant ça ce sont des démarches petit à petit lelo babwaki lacrymogène lobi kono bakoboma mutu lobi no baza kono baliboso Félix maboko pembe esa kotelemisa so maboko maboko pembe ah jusque là na boyi mutu te ana maboko pembe no bongo Kabila soki munduka boyi mutu osomona kesia Kabila boyi mutu ndeko Jimmy banda ofanda 18 omona Kabila tomona munduki na boyi mutu metango tolobaka bomi Kabila bomi sabato mais na régime na yete ende bato bazokufa donc ndenge balobaka ndeko Tchuka balobaka il y a pas de mauvaises troupes il y a que de mauvais chefs voilà commis déjà donc na régime na bato bakufi déjà ebele colonel mo autokufa derema soda moko bomaki colonel na pompage colonel na pompage abezaki ebongo mutu wana akufia na tanda sakufi na régime na ye donc bato bazokufa ebele na kopeta ngolo bakomba baza ebele sans côté bao balekai na présidence wana plus de 100 personnes comme ça si na régime na ye sikoyo esanga sikoyo omoni makambo tozoloba maboko pembe eza lisu te abakisi su lobi toloyi maboko eza su mwindu te mekoyi maboko ble donc ce qui s'est passé hier na côte sur le plan international eza mabe mingi mpona ndeko Félix mabe kutu te na minute oyo akomi lokola babengaka ye mutu moko
sans valeur, sans parole. Et d'ailleurs, le coup, on a la parole, tu vas dire que l'on va ma promesse est belle, tika promesse na défaut. Na oyo, pour y a cause à nous, mindele qui n'a pas état de droit zali. A kalba qui on a démocratie zali. Parce que oyo ba moni lobby, ba comprendre que mutoyo, aza sérieux. Tout ça, c'est là, il a sorti na yé, na bamboka mususu. Et puis lobby, lobby est là qui fait journée internationale, il y a démocratie. Bande remise par lobby, Ndeko Félix est là qui fait occasion à l'amour à mais qu'on faire voir dans le monde que démocratie est un beau canaille, mais tu vas rater la nord. Jimmy, je crois que vous comprenez déjà que ce que vous avez la démocratie n'a pas l'oublié à IDP seul. Vous continuez à la démocratie. Vous avez un pouvoir, opposition, parti civil, vous avez un normal. Journée à démocratie, mais batindi va sonner en plein jour. Dans le 21e siècle, il y a des caméras et portables partout. Et si vous trouvez ça normal? Est-ce que vous trouvez ça normal? Voilà les résultats du Congo d'aujourd'hui. Mais en attendant, on va dire que si passe, il passe. Pendant une minute, on va dire que on va bazali. On va bukani, makolo, maboko, bazana ba prompti, le midi na ngilande la bango. Namboko bazali za nzala. Namboko kule ya lagate, mai ezate, transport ezate, bubakisi susu kosoka ya batu, kobuka na ya batu. Mais papa tabino mo bozo mona tisa, toujours que il faut qu'on la régime en place. Mais ok, de retour à Namoni, au lobby le romoko, au soulevaki, au lobby ma promesse. Mais au moni, président Félix, quand même à lobaki, tout le monde va s'émouler. Et premier cantine populaire service national de Sali, à Wanakancha, tout le monde va teka, l'osso s'émoule l'on a 34 000 et comme il a 18 000. Mais on a quand même tout mettre dans le Félix, moi m'emboko. Est-ce que Makamba c'est moi les Makamba président de la République? Mais ça sonne ça honte. Toujours comme moi, président, soi-disant président de la République, avec vos fans de ce c'est moi les. Est-ce que ça n'a ça? Bon ministre de l'agriculture, ceux qui agronomie, ceux qui ont Moussa n'a pas besoin. On les a rôlé un ministre. L'économie. Il y a besoin d'un rapport. Un rapport que biloko yaki balakisi ba image esili mais lokola baza le loko ko présenter te loko ko sala te yango mona ta moi toilette moke ye moka ye moi saute mouton ye moka ye voilà voilà dit ça le peuple d'abord quand même mais ye ah Jimmy pardon tu comprends nga musika pona yo misabilo mususu awa e ko ba yo kanga bino pamba parce que bino bazolandela bino makama yo jo finga te okoloba ne vérité au fingite. Vous comprenez, dans le lobby, est-ce que na poto awa, ceux qui basini, atakutu batu basinistre, c'est une catastrophe pour les salamés, comme président de la République, ministre Oyazan a mobilité d'Agokinde. Et ça sonne, président qui vend de la semoule. Et ça sonne qui vend de la femme à Sango. Ils sont normal. Vous avez baissé le Congo à niveau pour l'année. Et puis, président, vous avez fait ça à Bilo Côté. Tant qu'il y a qui va y avoir on a dit bon Félix a présenté bilo que na comme candidat dans un bon hôtel a zéro pour un bon on la campagne était bon on va se moula joie et ça bon va contribuable et ça bon va congolais asa mwana musala na bino mais bino zo commission sous patron de Guinée asa mwana musala na bino président de la République même baba eli wana mwana baba basa bana misala ya peuple to ya ko se présenter le patron te donc mwana musala na bino il faut d'ailleurs on peut se rappeler nos rapports l'erreur il y a pas congolais vraiment donc docteur que le peuple d'abord ne s'est matérialisé wana bosse la tie so kosonga bazo le wana opena pouvoir bo mona ngopete te bogolo wana mona ngote mais peuple d'abord déjà tu as bon bakolongwa ndenge nini tolakisaki bino na image moko ndeko Kabund akoloba ke ils n'ont pas d'intention ya kotika pouvoir oyo banyoka minango yo kosatendre na nini d'abord mutu wana ozoloba na nga za modele te obosani ke Kabundu wana ti papa Tshisekedi akufa na sama bela kosa yeke azaka katange okaza moluba omoni papa Tshisekedi ndenge akufa wana ayeba kaka natika katange moko boye na parti ya IDPS mais mokolo bakangaki Tshibala
Chimbala memaki IDPS na parquet matete ndeba yako imba kazaka muluba kala na mfosera ndengo wana ba identité mutandengo na za leso ko pesa biso asana leso te oyo musukutu o bazaka Chimbala na musuda na zaika Kadafi wana nani Kabuya ki azali Kadafi wana bako bazana leso Congo bato bazana ba valeur tende ba komoloba bako bakolo est-ce que yo za sirve na botoso ngona na bumoto pena est-ce que président ya vice-président ya assemblée akona ba keto tenir le pouvoir si longtemps possible mais si ka mutombo ile kifa obutu ya ngona lika mutombo ile kabila ya ngona ya kolwa kina umpe na pouvoir mais bako zo ne remember langage mais ba reprocher qui fait kabila c'est ça le problème. Donc rien n'a changé. Et là, au moins, mais nani, ndekona Jimmy, nengo sawa na sala sincère, place bozana courant ali. Non, c'est la route de l'honneur toka. Bossa et la groupe. Voilà. Déjà Bossa et la groupe mais en 2021. Et puis nengo sawa na ndekona toi c'est la groupe. Journaliste. Toi c'est la groupe na 2 litres ya carburant. 2 litres. Wana na Congo lobike changement ezali surtout bano mwana nuke ka courir comme partout ndenge za na mamoka nyoso Afrique ndenge wana ndenge biso to pesa ka Angola kura ndenge to pesa ka Brazzaville kura ba to pesa batu mususu mais biso mo yoso sana est-ce que ndeko nanga Jimmy ça la sincère comme colis ça nango moyenne zéro est-ce que Congola comme il y a déjà 3 fois par journée Nanute 2 fois to kita 2 fois mais tozala kondima ndenge ndeko Félix akoloba bino ko kondimi yo kondima yem da kondimi sabino ne wate se yena nda kone nzali zali yena nda kone bazofe na kondima ba ministre ora bazofe na kondima ba député ora bazo mboka lokute se bazofe na kondima pona nini bango fu bazala bien ba vivre na vie normale bino ne fu ndimi sabino voilà pour la position à l'ingratité pa na bino kondima pourquoi bango se nzali zala nda kuna bango mais tura bandeko bakoloba que Félix, parce qu'on a détruit ces pays pendant 18 ans, dans 2 ans, il ne peut rien faire. Donc, tout ce qu'il a temps, il va encore faire. Parce que ça incapacité, amateurisme, et l'eau au Canada. Mais dans le lobby, Rwanda, on a Rwanda. Nani, nani Kagame a renversé Museveni et a renversé Abiyarimana. 2 ans après, banda kotake biso tilelo. Bino yo kasa bibonga manderi 2 ans kaka tanga nani Abiyarimana kufi ya sur 2e année abandi attaque na est tilelo abonga maki bongo bino 3 ans bongo sali kamute kozanga ndeko yeba affaire ya échec ok voilà donc merci na lingi bozaka na terme wana teke par la foi est-ce que par la foi ndaka kabunde zolia na foi ndaka kabuye zolia na foi ndako ya yemo Félix na cité na yekona bla zofanda na famille bazolia na foi si bazolia pena réel boko bino ba peuple oyo mwana musana bino do oyo bo vota zolia bien bino ba ko voter bolia na foi ya nini est-ce que moko vivaka na foi to moko vivaka na musala. Ok. Très bien. Merci beaucoup, Churamboma. Alors, tout le monde souka. Nini koi sabaimbo kanyoso na maema koleka awa Congolais à s'attendre na nini. Merci mingi na Congolais sous balandinga surtout ba oya nchangu bonga na mwana Kingasani. Merci mingi na Mabele na yo na changu Kingasani masina mikondo changu mabele na ngai. Merci mingi na bo nyoso babimaki na ebiki na kobima na bango wana ba misu ba problème ba kolandanga partout bazana bopito bazana bandaku ba ko ka voso ki bazoki problème ko wana vraiment nazana bino ensemble même esprit même moral. Donc vraiment nazo encourager bino un peuple libre bakonzi ba awa to be mutu boka zaki ministre awa Dominique de Villepin lobi soki mboka ezoki na kokufa et que peuple azotele mate c'est que peuple on aza miri ya kozala na esclavagisme donc aza esclave donc elingo loba soko moni ne bozo nyoka banenga bofandi nye c'est que bozo se na position wana alors Congola comme la xaliza ka se na position merci na bonyo so babimaki merci na papa ba maman bana ba jeune o babimaki ko ba ke nona makambo. En tout cas, vous avez un soutien, vous avez un encouragement dans le sportif dans la diaspora, M. Churamboma. Merci à Martin Fayoulou quand même. Il a osé. Banda to banda makamona na mona Jean-Pierre Bemba bimindinge babeti lacrymogène wana te. Batu nyoso wana même katumbi na mona na balabala ndingo na beti lacrymogène te. Mais ceux qui Fayoulou azondima biloko ndingo na quand même, il faut vous féliciter.
c'est un homme à féliciter. Na Mouzitou, quand même, félicitations. Félicitations à Bato Nyoso ya Lamuka et puis ba Congolais, au-delà de tout, parce que Bato Bazaki na Balabala Bazaki Bata Lamuka te. Ba Congolais, Nyoso Batala Kiwana. Oye, ba Monique Yen, ça ne va pas. Merci Nabino, vraiment, Moussa les autres continuer. Tokolonga, victoire des alliés Congo, Kozala Congo meilleur, Toko perdre d'espoir te. To batoyo, baza batali boso na pouvoir te, bato bata suka te. Bango mabandi pouvoir te. Lokola basele yango mabe, tokena bango tina suka fuba longwa, po Congo ezongela vocation nango ya Congo. Merci mingi na ba journaliste nyonso na biki bobeta mi makati tuto jimi boye mende korangawa. Yo moko zo mona défense face boza na bango. Donc il faut qu'on m'y protéger pe boye ba bato baza sans cœur. Sans état d'âme. Donc, tout le monde pouvoir beaucoup plus avoir confiance. Pas même mes rêves. Et ça mais espoir les gens mettons-nous ensemble tous les Congolais du monde entier. Il faut qu'on bande quoi IDPS na pouvoir bande quoi balou ben conscient pour tous ceux qui la Congo na biso meilleur. Merci beaucoup Ndeko Churamboma. Que Dieu vous bénisse. Merci de Konanga Jimmy Boyembe l'international. Vous avez suivi ma casse de Konanga Salam Salam Malam Jimmy. Vraiment, Nkola Bate la vie nous a protégé. Très bien. Merci beaucoup. Alors, mesdames, messieurs, merci. Je suis très content. Yakozalana de Kochuramboma Oyoboyoki. Asfingi Motote, Tolobi, Tosololina Ye, Topesima Kanisi, Oyo Etali et Marche de Kakilobi. Alors, Nako Paranarolobailo, comment vous voyez? On n'est pas contre la tribalisme. Donc les Balouba, ce sont nos frères. Mais les bandes communes Balobelaka, être de la tribu Louba, osa nécessairement na Ndeko Félix, ceux qui t'a Ndeko Félix Salima, yozara obligé au côté là, peut-être motogi motako porter critique, comme constructive. Na président Félix, yo comment na kakamabe et on n'aime pas ce genre de personnes au bako peut-être azamulu bakaka yene mutako côté tribalisme. On n'est pas des tribalistes. Luba mu Congo mu Swahili, nous sommes tous des Congolais. Il n'y a pas plus Moulouba que moi qui vous dis, je suis aussi 50 Moulouba. Donc, il n'y a pas plus que Moulouba que Moutoumoussous. Non. Donc, nous sommes des Congolais. Discours, peut-être on combat le système. On combat le système. Le président Félix est le président de tous les Congolais. Ce qui a critiqué par les Congolais, parce que Monique peut-être n'ayez pas ça là, Kabila, et dans la logique, c'est la démocratie. Alors, merci beaucoup, merci, Chantal Ayao, merci, Falima Toko, merci d'avoir nous papa osé, merci. Alors ceux qui ne sont pas songités, on a bien le côté de bon que mon on moi bien té, mais na forcé quand c'est labino. Alors nous sommes pas mon labino. Ciao. ABC One Television. ABC One Television.